Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Mosantu, ayebisi biso to négliger bandoto te, to négliger mpe banzembo te, po ete ntango oyo akomi kosola na biso na bandoto, akomi kosola na biso na banzembo, aza mpe na bamessager na ye. Nkolo Yesu azalaki na bamessager na ye. Toza na ntango ya Molimo Mosantu, mpe aza na bamessager na ye. Ntango bakoyela bino ndoto, bino o te, boboyi, boboyi. Sikoyo tata ye moko alobi to néglige bandoto te, to néglige mpe banzembo te, mpo asololaka biso ntina banzembo. To kaka mwa partie ya mokie ndenge tata alobaki mpo na bandoto na banzembo. Totiaka mwa partie mwa mokuse. Likambo tolobi mpo na bandoto na banzembo elakisi ke Nzambe azali koloba na biso ntango nyonso. Olobi ya sika, oloba mpe ya kala, olobi. Donc c'est ça, Nzambe azali kosola na biso ntango nyonso na bandoto na banzembo. Soki ozwi révélation, konéglige te, mpo ntango oyo tata akomi komilakisa, aza komilakisa makasi na bandoto na banzembo. Bandeko bakozwa révélation, bayeli bino, bozoboya. Bonéglige te, mpo eza très important. Mikolo ye moko akomi koloba kati ya bana na ye, boboyaka te. Ye moko tata aza koloba kati ya bana na ye, aza korévéler, ye moko azali korévéler biso makambo ebele. Donc ozwi ndoto, konéglige te, konéglige te, mpo mikolo makambo ekomi ya chaud, makambo ekomi mabe. Nzambe akomi komilakisa. Tata Simon Kimbangu Kiangani azolakisa monene na ye kati ya bana na ye na barévélation na banzembo. Alors to néglige barévélation te, banzembo mpe toza nango. Tala, eyemba na mwa nzembo oyo, eh? Boyokana, lobela bino bana na nga, boyokana, yebisa bino bana na nga. Tango yango ebelemi mai, toyokanaka na tata po ete tokata likambo yango. Botika koyimayima bana na ngai, bokobunga nzela. Bisengo nalakela bino bambula, lelo ekomi ya basanza. Bosimba mibeko, bolingo o misala o bana, bokosepela, ah, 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 ah. Bokosepela, ah, bokosepela, ah, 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 ah. Bokosepela, ah, ondako ya tata na nga, ah, Kimbangu. Basali bajali ebele, eh, kasi baponami bajali mingi te. O bana, bosalela manso na mokolo na mokolo, biso toke. Ah, nzembo oyo nabosani. Bokosepela, ah, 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 ah. Bokosepela, ah, bokosepela, ah, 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 ah. Elongo na bino boponami. Ah, tokomi na ntango ya kosepela elongo na baponami. Yaya, ozalaka moponami to ozalaka moponami te? Biso toya baponami, eh? Eh. Deya tata aza aolakisa bamessager na ye. Ngai na deya messager liboso na ye na message, eza message oyo euti epa tata, messager ya tata, ngai messager. Ondako ya tata na nga Kimbangu, basali bajali ebele, kasi baponami bajali mingi te. Bakiewa basali ebele, me baponami baza te. Hey! Papa Simon Kimbangu Kiangani atuni: nakosala na banani? Me tala ebele bato batele papa biso, me ye azomona te baoyo akosala na bango. Aomona te, azomona te akosala na banani. Bato yango tembeleki. Bato yango donc bazokomonaka mokili yango lokola ezonga nsima, nzoka nde Nzambe aza kobongola makambo na bandenge na ye, aza kosala makambo moko. Donc akomi kosala makambo mosusu oyo bato baimaginaki te. Banzoto na biso ezalaka batemple ya Nzambe. Donc akozwa yo, autiliser yo, asala no oyo alingi. Ntango toyembaka "Salela nzoto nanga lolenge lingi yo Nzambe, olinganganga mpe nalinga yo, okotelanga na motema mobimba, Kimbangu yo Nzambe na nga, yo mokeli na nga, tindanga misala na yo po ete nasalela se yo Nzambe na nga, belema nalingi yo, salela nzoto na nga na ndenge elingi yo Nzambe, yo Nzambe olingaka nga mpe nalingaka yo." Siko salela nzoto, nzoto eza ya ye. Donc okoutiliser na bafaçon nyonso, akosalela yango na ndenge oyo alingi. Alors songo omona kaka moto aloba, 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 ah, ope ope, ah. Yo liwana emonana kala te, yo kala te komona nzoto oyo Nzambe akoutiliser na ndenge ye moko alingi. Eh, yaya, mibatela kaka, mibatela, tosaka mibeko, kodéborder te, hein? Tika motu na motu amema mokumba na ye. Soki ngai nde naza bo nazosumuka, tika ngai namema mokumba na nga. Soki yo ozoyaka no kofingaka, ozoyaka no kotyolaka, ozoyaka kolobaka, mais yo ateke yo mpo ozosumuka. Ntango oyolakela moto ye liwa na wakala te, est-ce oyebi yo to ye nani akokufa liboso? Papa Dialunga na banda kolakela ye, bato banda koloba o papa kokufa kala te. Bato kutu bamisombelaka déjà cercueil mpo na papa. Bato azokanisaka ke papa azokende, mais papa alobaka nini? Bato nyonso baozela liwa na nga, ngamu na okunda bango, bango nyonso. Papa kunda bango, bakufa liboso ya tata. Papa Dialunga na tikala. Alors yo, ntango ozopréparer liwa na nga, ozoloba ke yo ndenge eza wana kala te ozokende, yo ozokufa, okomi kotia bafoto na nga ke nakufi. Est-ce oyebi mokolo ya liwa na yo? Est-ce oyebi yo nanga nana okufa liboso? Ntango ozokoloba bongo, oyebaka ozolongola ndambo ya mikolo epai na ozopesa nga, ozomatisa nga lisusu plus pire. Naza ko donc nde naza boye, mikolo eza kobakisama. Mais yo luka oyeba mokolo nini okokufa. Tellement oyebi te, kolakelaka mutu liwa te. Donc kosepelaka na liwa ya mutu te, quelque soit moto wana aza mabe, quelque soit asepelisaka te, apesaka okanda, kolukelaka ye liwa te, kosengelaka ye liwa te, mpo yo oza immortel te, yo mpo kokufa. Papa Simon Kimbangu Kiangani auti koloba likambo moko awa ke mama moko andaki kosala mosala lingomba makasi, aza kosala mosala ya tata, mais bandaki kokufela bana, abandaki kokufela bana, abandaki kokufela bana. Mwana suka mpe kokufa, ake na nganga, akende batala boye, grand frère na ye, ye nde moto abandaki kosala ye bongo. Eloko nini ye asalaki mama wana? Grand frère na bi nganga na bicuba ye, ye mpe asali yo mabe mingi, faut akufa, cuba ye, cuba ye mbeli ye. Mama na boyi na ye, mais tala kaka nganga na insiste, moto abomeli yo bana, efali aboya na ye kaka. Mais ye asali nini? Acubi grand frère na ye, akufi. Non, grand frère na ye akufi. Ntango grand frère na ye akufaki, mama wana mpe asalaka na ye mosala nde atosaka mibeko na ye bien, atosaka mibeko na ye. Mais mokolo akufaka, akóma na première poste, place batalelaka mutu. Donc place ezalaka na séjour des morts. Mutu soki otambusamaki malamu, oza na esika na yo malamu, okokende na oke kopeya. Mutu oso atambusamaki mabe, eza na esika bakendaka. Akende boye, place na ye oyo ye asalaki na mokili, kotonga bisika na nyonso oyo asalaki na mokili, déjà esi esala nini? Ndeko na ye asala nini? Azwa yango. Mpo na nini? Mpo abomaki ye. Donc oyo nyonso asalaki na mokili, aperdre yango, ndeko na ye arécupéraki. Donc soki obomi, oyo osali mutu mabe, obomi mutu, yebake soki obanda osala bolamu, nyonso eke perte. Donc masumu na ye eke na mutu na yo. Yo sikoyo nde esili mpo na yo. Alors bino bokanisaka koloba mutu liwa ezali malamu, etali bino. Moto na moto amitambwisa na ndenge, moto na moto amilengela. Yo ozowelisa koboma mutu, ozopublier.